soki bomoni ngai bobanda déjà kosepela mpona yelaka bino kaka makambo ya bien makambo eza important mpona baposo na biso bandeko na ngai avant tout nalinga na remercier bato nyonso bazali kosabone jour et nuit na chaîne na ngai Olga Beauté chaîne echangeaki kombo tochangeaki yango kombo normalement ezalaki Olga Beauty Bacolaire tochange yango ekomi Olga Beauté. Pourquoi? Pour bato mingi baba okoka koloba Olga Beauty surtout beauty wana ndenge eza na anglais bato mingi baba okoka koprononce yango te nde sikoyo puis bamonaki bato badeklaraki ya komo mpe eleki molai nga lokola nayokelaka bino kaka bandeko na ngai nayokelaka bino nde namonaki bon dans ce cas po tosonga na biso nyonso totia Olga Beauté po eza loka ndenge moko Olga Beauty ezalaki na anglais et c'est quand on dit en français Olga Beauté. Olga Beauté, beauté, beauté de ma camp. Bande monangai. Merci na bino nyonso bozali ko like ba vidéo na ngai. Merci na bino nyonso oyo bozali ko partager ba vidéo. En tout cas merci bo partager, bo liker. Très important bandeko na ngai et puis bo s'abonner bandeko na ngai c'est très important bo s'abonner bandeko na ngai bo continuer toujours ko s'abonner bandeko na ngai lelo na yiko lobla mama na likambo na biso esa nini elongi bandeko na ngai elongi bandeko kaka ndenge na yebisaka bino nyonso ebeba ngai nyonso ebeba nango nzoto etu maboko na ngai na elongi bandeko non po nzoto nanga nako kashango nako bomba nako lata la mama ko ndena lati boye la mama boko mulai boye to ndeka na lobaka ba video nanga nyonso me maboko na ngai na elongi nanga na sana esika ya bombe ya ngote nde ya mpona nga wana esa ngai na mona eloko esa vraiment na lobite ke nzoto esa important nyonso esa important po il faut tout esa uniforme mais en tout cas oyo pensa na batelaka koleka eloko na batelaka koleka lokola elongi na ngai bandeko na ngai eza te deuxième eloko eza maboko na nga et troisième makolo na nga bandeko na mpona lata sandale kitoko ifo na batela yango ifo na soigner yango mpe bien bandeko na ngai lelo na ye na mama na likambo bandeko na ngai kozala na koposo kitoko elakisi te kokopakola otela nazolo bango tout le temps na ba vidéo na ngabo landanga vraiment très bien pour me comprendre na ngai na koma pe ko loba malembe si on a évité pourquoi bozo comprendre na bien te ko sala na poso kitoko il accepte qu'il faut tela o koma pembe le kola Jackson Michael Jackson qui son nom répond à peu non moto moso ko za no muindu bande ko mais bongisa te na yo kaka na muindu na yo na bandeli lisusu posi na loba ki na vidéo to leka mais na bandeli lisusu yo oza chocolat soigner chocolat na yo bongisa te na yo zwa soin ya te na yo oza pembe oza métisse zwa soin ya te na yo ya poso na yo bandeko na nga exemple na pesa ezali clair ya mindele soki to mindele oyo ke baza mindele baza pembe babotama déjà bongo mais bazo toujours bokende na ba Paris XL bokende na ba Douglas partout batekaka ba produit mpona baposo awa na Europe bokende bandeko na nga bokomona mindele nde basombaka et puis bamindele kutu badépensaka koleka biso biso tunzamba sali biso ngulu tosaka we mafuta mbila na biso ezaka nango cher te oyo ebongisaka poso makasi mais bamindele bazala mafuta mbila te mais bazobundana mariki pembe na bango wana kande bazala na bango pembe bazobundana kobongisa poso bandeko na nga nazaka jise nga alobaki na yaki YouTube poka tosungana sekra monene ya kozala na poso kitoko bandeko na ngai eza kosala basoin yango moni bomoni na ba video na nga tango na bandaki ba video na nga liboso bandeko na ngai na loblaki c'est mai bandeko na ngai mai na ba ikutu ke mai eza makambo mai eza très important bandeko na ngai faut komelaka mai tango nyonso bo excuse ngai faut bomelaka mai bandeko na ngai tozo ko mpe na itebo mai bandeko na nga mai très important ngai nazaka toujours boy boy na tiaka toujours donc na mutu ambeto na boya kuta mai place avant dans salon mai partout na saki na ngai ona yango na tiaka na saki na mwana musala ta 3 boy mai na milaka jité jie zaka na ba moment na ngome na musala mai kaka bandeko na nga bakali mai
très important. Très important pour ça na poso kitoko. Mai eza pona ko hydrater biso na ndenga kati bande ko nanga hydratation eza très important pona ko za na poso kitoko bande ko faut ko hydrata ka poso na yo très bien. Très important bande ko nanga yi. Ce qu'on a expliqué ndenge na salara elongi nanga eza toujours ngebu de boso mona boye pour poso nanga eza toujours tokosi. Pour ça, on a toujours sembe bande ko sembe na simba boye poso ça le quoi poso ba bébé pona comme na poso oyo bande ko nanga eza pona mafuta na zotia te non mafuta eza na bax eza implice so bax na poso nanga pona tela bona nanga bien mafuta eza po éclaircir ngai mais mafuta eza wana pona ko embellir poso te. Mafuta eza wana pona ko hydrater poso te. Mafuta eza wana pona ko gommer poso pete. Mafuta eza wana pona ko pona ko éclaircir kwa mafuta ngana tiaka lokolo eza mafuta moko éclaircissante donc eza wana pona ko éclaircir bandeko pona bato batira na mafuta normal bio normal ko ya bana mafuta eza wana juste kaka po etia na oka moi bien kaka mais et ça na ope eloko monene te eloko eza important bandeko nanga très important eza na hydratation nde ya na tongo na zwaka na sokolaka elongo na savon oyo bozo mona boye eza savon a bio savon oyo bandeko nangai eza savon moko basalango na base ya miel lait ekota awa argile na ba extrait naturel awa très important savon oyo na kati za boye bandeko nangai na kati za noir boye très important savon pona tongo eza très important normalement eza pona tongo na boto bandeko nangai mais ngai savon oyo na utiliser en plus na tongo po tianga poso na ngai sembe bandeko soki na sokoli na tie partout na 25 ba 5 minutes wana te na tongo so na sokoli na tiki na suis na rincer na mai ya pio bandeko na bolanda très bien na tongo na rincer lo na mai ya pio nde na ya rozo mafuta mbila na biso mafuta mbila e bandeko na ngai na baki déjà bo tsenga mafuta mbila na Afrique bo senga bandeko na très important mafuta mbila oyo yanga na kotsa ndambo boy awa pona bomba na douche na kotsa ngo boy yanga na bomba na douche bandeko na ngai na zoka siko mafuta mbila na ngaboye na tiaka ngo boy na tiaka na Suisse boye bandeko nanga très important poza na poso ngebu poso tokosi poso sembe poso lokola ba bébé bandeko nangai eza mafuta te oyo zotia wana po éclaircir yo non yango moni memba mindele bango moko bandeko omona moto aza na ye mundele mais ba mindele ngo omona non oyo siko pourquoi te na eza kitoko boye mais aza mundele mususu pe aza ne mundele mais te mabe ndenge moko na biso bato mundu moi mutu mususu ka otenga bota mananga pembe ko bota ma pembe za problème te et ça bien coûte ça option et ça un problème te mais sikoyo loka o ambeli pembe na yoana loko bombisa ngo loko soigner ngo bisusu bande ko na bozo mona mafuta mbila nanga yango yo so na zuboye après na ya kozwa beurre de cacao bande ko nanga beurre de cacao nde makambo beurre de cacao on la ka bande ko yaka mipiku bandeko nanga zana bo zana pour la on très bien yaka boye yaka mipiku boye boso mona yaka boye misikoyo tabota boso mona ndenge za makasi po elemba mwa muke ozoka maya moto tokisi maya moto na nzungu ozwi sikoyo sachet boye sachet oyo sachet na yo ya beurre de cacao kotia na kata maya moto wana ukangi moto ya bomi moto okangi réchaud ozwi sachet okotia na maya moto tokaki wana mais pendant 2 minutes obimisi nde sikoyo ya kotango akopali na yo boye ndenge yanga na tia boye yango so nazoka chaque ntongo nazwi mafuta mbila nanga boye bandeko na ngai après nazwaka beurre de cacao très important beurre de cacao oyo mpenza ko bandeko na ngai eza mpenza beurre de cacao ya bio ya sans mélange yango moni eza makasi boye oyo mpenza eza suka bandeko mpona kohydrate kaka poso bandeko tozolobelaka makambo ya hydratation très important bon nazwi siko beurre de cacao nanga bozomona yango oyo
après ce qu'on a kozwa miel na biso miel nde makambo miel ngana biloko nyonso bandeko nasalaka na vie na elongi nanga na nzoto partout eloko nazangisaka te eza miel bandeko miel eza très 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 important po eza antibactérien donc oyo nakolobela miel moko mosusu miel oyo eza makambo ebele miel oyo na Afrique kutu nayokaki bato bakoma komela ngo mpona koevite bato bamonika na Afrique kotiela bapoison banini bato bakoma komela ngo pamba miel bakosukosu esidisaka miel oyo kaka bo sikoyo lelo toyei kolobela maladi te bandeko miel nde makambo nasoka sikoyo mosapi nanga kaka bande mpo eza tongo eza makambo vite fait nazosala malembe mpo eza video nazoexplike me na ntongo nasala ngo nokinoki mpo ifo nakipe bana ifo nakee kayu ifo nasala makambo ebelebele naza tante ya koumela nasala makambo manga nyonso nokinoki donc yango omoni eza ntina te osala yango avant non ozwi kaka mosapi na yo kaka bonde nakotiaki boye okotia mafuta mbila na yo otie boye ozwi ber de cacao na yo ozwi otie boye ozwi nini miel na yo otie boye bandeko na ngai ozwi omélange yango nyonso boye bandeko na ngai omélange wana si osokolaki elongi no bien sokolaki nga déjà elongi na ngai si nasokolaki nde naza boye naza na makiage te eloko te elongi na ngai eza propre par contre ya biloko il faut s'assure ke elongi no eza propre yango moni hygiène eza très important na makambo ya poso très important hygiène bandeko na ntango osala boye oye malembe bandeko na ngai ozotia soko boye omona na circulation boye otia partout bandeko na oyo ntina se ali soko otia na yo po ezaka mpona kohydrate poso otia boye partout bandeko na ngai awa ozotia boye mbunzu otia boye otia bandeko na ngai otie partout otia na kingo wako obosana na kingo te bandeko nyonso otiaka na elongi fo otiaka yango mpe na kingo na yo obosana na kingo te otie boye otie mafuta mbila bakiseso mafuta mbila ngai lela mafuta mbila bandeko na ngai bakiseso mafuta mbila bandeko mafuta mbila nde makambo mafuta mpenza oyo nzambe ayokela biso mawa mage tokipaka yango te yango nde moto eza important mafuta mbila bandeko na ngai tia mafuta mbila bien tia mpenza bandeko na ngai tia nyonso eza important mais mpo na ngai mafuta mbila nde moto eza plus important bandeko na ngai mpona kohydrate poso tie boye otie partout otie partout bandeko na ngai otie lekisi mpenza bien bon sikoso nasali bongo après oke kobrose na yo brose ntango osisa kobrose osali makambo mosusu oyo kosala etu wana oyo ozalaka na biloko na banina oyo esitokosobenga ngo sokoluka gommage mais eza gommage moya chaque jour bandeko na ngai soki ezala eloko nabosanaka te oyo ezali kutu te oyo naza fatigue oni te eza automatique par moi chaque jour nga so oyepa na nga na ntongo même pendant la journée so naza eloko ya kosala te nazalaka toujours na biloko na nga oyo na elongi bato oyo bayaka na ndako na nga bayebi toujours soki oye kaka boye oye bandeko na ngai na osoka elongi te mpo na yo oya kokuta nga na biloko na nga oyo bamafuta mbila na nga oyo na elongi na ngai donc eza chaque jour nzambe asala chaque ntongo nasalelaka biloko nauti kotia bandeko na ngai très important sikoyo mpona sokola nasalaka ndenge nini bozala moke voilà bandeko na ngai sikoyo mpona korinse avant nasalela no mai bandeko na ngai nazoka nao le kaka oyo tomelaka bandeko le mbala na moko mosu ayokutana na sokola elongo na le aseki ngabi papa boteza pasi papa na ngai ngabi si papa kodanda te boteza pasi bandeko mpona bote il faut dépenser il faut kwe komilinga faut soka temps na yo faut kitisaka motema faut zala na patience bandeko patience eza clé na lobango na bavideo ata 1000 video clé mpo ozala poso kitoko poso ngebo patience eza clé bandeko na ngai lelo so esimbi te lobi ekosimba kaka yo continue bandeko nazwa siko le boye le bandeko moke kaka eza te ya 600 litre mobimba ya le non moke kaka boye bino bozomona awa eza ti awa boye moke bandeko nde ozwa siko boye otie na elongi osokoli elongi na le ntango osoka elongi bokomona
ba nini ko kita bokomona boita bomona le ba nini ko kita boy bozomona sikoyo ba o kitaka otiaka elongi no boye otia elongi no boye na lavabo otie boye botiki bale wana nyonso kita bandeko na ngai asangisaka nano boye ngai asangisaka nano boye naosaka kote moko mpona na salon na douche te moye nasokola elongi nyonso eza te boye sokomona bale sikoyo tema eza ebele ntango osokola mpenza elongi mobimba omona ke ekokita boye omona boye le bakokita tika le na yo ekita bandeko na ngai ntango okita nyonso wana otiango elongi mobimba kote moko te elongi mobimba oyo naosalaka démonstration yango mona tika kote moko elongi mobimba sokola yango na le bandeko na ngai sikoyo omona baoyo moni nde ezokita nyonso ekokita kopangusa na grande tika ekita yango moko soki ekiti après kokauka soki omoni kaka ekauki elongi ekomi makasi ekauki nde sikoyo oyo kozwa sikoyo otiedi bandeko na ngai otiedi nga soki nazwaka otiedi na sokoli sikoyo elongi na otiedi po omoni fike mafuta mbila ezala na wile ebele beurre de cacao huile miel na biso ekangaka nde sikoyo nazwaka otiedi nano après le otiedi donc le okotika ngo ta 2 minutes yango moni makambo na yo faut calculer yango bien donc soki otie nano banini bamafuta mbila obandi kobrose osali makambo mosusu nga le naya kotia le na ngai soki deja nalati bilamba donc juste 10 minutes avant nabima wana nalati deja bilamba na ngai na sokoli elongi na ngai na le natika mwa 2 minutes ekauka nde sikoyo nayaka korinsi yango na otied wansi nalati na sokoli na otied ntango nakosoka na otied mai ya suka natiaka eza mai ya pio donc d'abord sokoli yango na otied sokoli elongi na otied apres kosokola na mai ya pio très important bandeko na ngai oyo aza na mato ya koyoka ayoka me bokanisa te surtout bato pembe namona eza na ndenge mabe te namona bozala trop sire na bino kozala pembe eza mabe te mais faut koambelire yango bato kuta mwindu bazala bango na baproblème te mais yo mpe oyo oza te mwindu oyo oza mwindu il faut koambelire mwindu na yo wana kaka yo oza chocolat ambelire yango ma chérie Blandine je te sali à chaque fois nalobaka makambo koambelire nakanisaka yo faut koambelire poso bandeko na ngai nde yango omona ke oza no pembe obi oza mwindu oza chocolat oza métisse mais tene ozalaka mwa sembe tena yo ozomona ezaka ndenge mosusu pourquoi po osalaka baswe bandeko na ngai ozwaka swe ya poso na yo zwa ta ya kobongisa poso bandeko na ngai nazwa asire bino soki ozosalela boye chaque jour video ozama moke molai nayoki mpo nazokende vraiment malembe soki ozosala boye chaque jour ndeko na ngai te na yo ko jamais kobeba o elongi o bakashe esalaki nga o soki rouge o soki nini oyeba tage o babuton non ekosala yo te babuton ekokoya babuton na biso baperiode na biso tanto ozala baperiode eza normal mais que o babuton ya soki ebele soki babuton ebimi obele mona dermatologue na oyo yo mpe soki osalaka no baswe na yo boye bandeko ozwaka mpe ata ya kobongisa poso na yo soki okomi babuton ebele bandeko na ngai mona dermatologue en tout cas lelo na soki awa nzambe aza na bino elongo nzambe abatela bino abakisela bino oyo ezangi makila na nkolo esinga biso jour et nuit merci beaucoup na baoyo nyonso bazali kosabone merci allez bisous bye